Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mweniko. Ilaya tena mane mumbandwe. Mukuluza kanda ja Kongo. Mukuluza kanda ja Kongo. Kongo ya mweniko. Ilaya tena mane mumbandwe. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kongo ya mweniko. Ilaya tena mane mumbandwe. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Kongo ya mweniko. Ilaya tena mane mumbandwe. Uzoka tembe kukongo. Uzoka tembe kukongo. Kumbame bundu ja Kongo. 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 Kumbwame bundu dia Congo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo biswana toyeli lisusu en tout cas na après-midi ya lelo ya solo penda bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo ezali ya solo penda mokolo mwa yambo ya mposo yengi koloba mokolo mwa lendi na lokota bapaya mokolo mwa mibale ya sanza libwa mobu ya koto mibale na zomi na libwa tokomi bongo na ngonga ya zomi na mine na miniti zomi na motoba yengi koloba ngonga mibale na miniti zomi na motomba ya nsima ya nzanga bama batata bandeko bana lisanga antimati balandi ya Congo bololo ezali wa bino mbuta bopele bobala elengi koloba malamu koloba toyei koloba tokolemba te ya koloba esengeli toloba chacun a sa mission ma mission na kati na Congo bololo ezali ya koloba bama batata bandeko ma mission na kati na Congo bololo transmettre le message du grand maître de la sagesse Congo, Fumu Mwanda, 5000 l'homme de l'ère du verso. Na baimboka banso. O balingi kolanda, balandi. O baboy na bango kolanda, balali na bango pongi, balandi soro pendo ba politika hier, etali bango. Ebiso na toza kokeni. Topesi bino banso bayenge, bambote, balosako na bino banso bama tata bandeko. Bayenge na biso ekei particulièrement. D'abord, na mokolo malamu lendi, epa ya landu kuna na mboka ya Suisse ya landu topesi yo bayenge molandi monene ya Congo bololo azanga kate na ba commentaire na kati na Congo bololo. C'est vraiment une yaya ou azali très fidèle na kati na Congo bololo. Matondo mingi. En tout cas topesi bayenge na biso ekei solo pena na mboka Afrique du Sud epa yaya Kenge Nsemi topesi yo bayenge courage. Yaya, eza bitumba. Congo bololo. Kolela te
zala na courage. Donc le grand maître Fumala Semi azana bitumba ya makasi, bitumba planétaire. Tellement na bopikiliki elongo moko na le grand maître Fumbanda Semi pona kobunda bitumba. Et voilà bama batata mandeko, fidélité au guide, au guide. Alors bama batata mandeko topesi bayenge na biso na balandi ya Congo bololo nyonso. En tout cas, bo bazanga kate na commentaire ya kosala na kati na Congo bololo. Na mboka ya France, na mboka ya Belgique, na mboka ya Congo d'Enfoi. Et puis en tout cas, ndeko na biso mbuta na biso kuna en tout cas moko ya Cameroun avant na mboka ya Congo d'Enfoi. Molandi monene ya Congo bololo. Topesi wa bayenge mbuta. En tout cas, tobombi na nokomono anonyme, hein, bon. Poyo moko oyebi kaka. Bon voilà bama batata bandeko bana esanga timati kuna ozali na mboka ya moto tobengi solo pena en tout cas comment il s'appelle moto wana moto mokonzi ya Congo d'Enfoi bama batata bandeko bana esanga timati oaza ko boma bandeko na ye parce que ba pesi permission ya ko boma Sassou Nguesso. Un dictateur sanguinaire. Alors bama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo lelo tokosolola nindi bandeko moso abime yo pesi kaka bayami bale bayenge otiki biso balobaka chaque fois kaka bon nakopesa mokili mobimba te oyo topesi lelo lobi tokopesa ye lisusu te tokopesa ba mosusu bozala na kimia oyo ya bino tour ekoya bama batata bandeko Congo bololo. Donc, tozo bundabe bitumba mama tata bandeko bana lisanga atimati. Kotoyo bitumba eza makasi. Alors, awa tokolo bani lelo bama tata bandeko. En tout cas, na Congo bololo ya lelo, tozali solo pena en tout cas, na Congo die to mibale tokotia likolo na mesa bama tata bandeko. Mibale. Bandeko gangi babi Congo die to mibale mais émission koza molai mingi. Mais effectivement, bama tata bandeko. Esengele za mwa molai. Pour vous avez mikuse bon. Bato bako savourer quand même hein. Bon voilà, toko ça l'effort pour que ezamolaite bama batata bandeko donc voilà. Toza na deux Congo dieto, mais en mikuse et ko merate pour na traduction. Alors, liboso ke tokenda kuna na kati na Congo dieto mibale oyo toza na communiqué officiel ya parti politico-religieux qu'on appelle Bundu dia Congo. L'instrument ya kwa tulendo. Bama batata bandeko bana esanga timati communiquer euti na mboka mokonzi Kinshasa ekwe na kati na studio yango toza ko présenter bino yango bama batata bandeko bana esanga timati. Alors na yango bama batata bandeko balandi ya Congo bololo tokena mosika te toko opesa bino na communiquer bongo to akoleka na mama na likambo. Kitoko. Et voilà, communiquer ezali boy. Bakomi yango na lokota bapaya toko tanga pe toko traduire te toko parce que ekoza biso sous tamo la iba ma batata bandeko bana esanga timati. Chers membres effectifs et sympathisants de BDK dans la diaspora. Donc ba s'adresse mingi na baimboka oyo bazali ba membre ya Bundu ya Congo na mboka na mikili Maputo mikili na bapaya. Ba matata bandeko. Communiqué oyo komami m'écriture ezali moke bandeko basala effort soki baza kokoma mokanda bakoma lokola ndenge baza kokoma bakongo dieto eza ba écriture mwa munene hein pesa la lisible oh boy ça compliqué miso osala passe bama tata bandeko bana esanga timati bo bakomi esenge komesa bango pe mwa bakongo bololo eza ko épargner mutu te soki osali makama malonga te mbilinga. Alors donc okozwa gouvernement mibale misato ya Congo bolo. Alors mbuta vuvu esengeli okoma malamu ezala lisible clair lokola ndenge ekoma makana Congo dieto. Alors sokoza okoma boye ozo pesa biso passe na miso poto kwa kotanga ou bien okomi yango po etika la kaka pona yo moko po na médiathèque quand même hein. Alors donc voilà. Communiquer le bibo. Dans le cadre de l'organisation, n'est-ce pas, des 68 anniversaires de la mort de Fumu Kimbangu dans la résidence du grand maître Fumu Mandan Semi, donc du président national
donc l'honorable Mwanda Nsemi, en date du 12 octobre 2019, les partis politico-religieux, donc, les messieurs Bama, écriture vraiment ezali, vraiment pas lisible, hein, donc voilà, le parti politico-religieux exhorte à tous ses membres de la diaspora de porter une cotisation en vue de contribuer à la réussite de cet anniversaire, de dit anniversaire. Nous espérons que cette cotisation sera plus conséquente que celle réalisée lors des Nkizi de Yaya Vita Kipa du mois de juillet 2019. Votre cotisation va permettre de rendre faisable donc la manifestation à travers premier train, accueil donc des invités et participants, donc restauration, boisson, aléas opérationnels, donc sonorisation, location de groupes électrogènes, frais donc de médias, location des chaises et décoration, etc. Ndimbu ou rétribution que l'on doit en Kaka, en moment d'Ansemi, pour la cérémonie. De ce fait, il est demandé aux membres de BDK ci-après de faire la coordination de la collecte des fonds. Premier train, en Belgique, Mbuta Ndumbasi. En France, Mbuta Nturi, ce qui n'attali bien, en Grande-Bretagne, Mbuta Kassa et Mbuta Mayala Lukombo. Ah, Mayala Lukombo, ça a toujours comme invisible. Bon. En Allemagne, Mbuta Mavinga. Oh là là, le professeur de... Il y a cours, n'est-ce pas, il y a Bundu dia Congo, so bungu bozo cours, il y a Bundu dia Congo, et c'est qu'on contacter Mbuta Mavinga. Ça, c'est le célèbre professeur, Congo Bololo. Donc, Mbuta Mavinga. En Suède, Yaya Madieta et Mbuta Pembeli. En Amérique, Mbuta Tumamase et Mbuta Matondo. Si je comprends bien, je crois que nakanisi quand même naza otanga bakombo yango malamu bandeko boko akolimbisa parce que écriture eza penda moqué vraiment ba tata bandeko. Donc tout ça kokoba. Na Pays-Bas, aux Pays-Bas, ouais. Yaya Landu Makiese. En République sud-africaine, Mbuta Lusu. En République du Congo, c'est-à-dire Congo d'Afrique, Brazzaville, c'est quoi ça jusqu'au 50e anniversaire, il y a indépendance et à bateau. Mais bateau baza toujours ba benga makana kombo ya moi petit, moi aventurier, moi kona kombo à Brazza. Ah, mais c'est grave, c'est grave. Donc voilà, dans Congo d'Afrique, Mbuta Nkuka. En Angola, Kabinda, Mbuta Luemba. En Angola, Luanda, Mbuta Mpululu. En Banza Congo, la capitale millénaire. En Angola, Mbuta Vuemba. Par ailleurs, nous sollicitons également votre clémence au cas où les membres indiqués ne seraient pas le plus propice, tout en insistant sur la responsabilité de chacun, c'est en attendant la mise en place officielle
des équipes de la diaspora. Le parti exhorte donc tous les membres, donc tous les Fumazikwa, le parti exhorte donc à tous les Fumazikwa de la diaspora d'aider les membres précités à réaliser cette collecte de fonds. Et cette cotisation doit être envoyée à Mbuta Bafuidi Soni, je crois que j'ai bien cité son nom, hein, j'ai quand même bien lu son nom, Bafuidi Soni, en toute urgence au plus tard le 20 septembre 2019. Pour les transferts, nom, Bafuidi Soni, prénom, Dansosa, téléphone 00243 85 23 76 196. Je reprends pour les téléphones de Bafuidi Soni 00243 85 23 76 196, c'est-à-dire 196. Donc, une communication explicite du transfert doit être faite par WhatsApp au numéro 00243 85 23 76 196, c'est-à-dire 196. Ça, c'est le numéro de WhatsApp. Mbuta Bafuidi Soni, ça c'est son nom. Et un autre WhatsApp, le numéro c'est 00243 81 86 32 437, c'est Mbuta Vuvu. Une communication explicite Yangwana Topesibino pour communiquer avec les deux personnes. Veuillez nous transmettre également le nom et les montants de ceux qui vont contribuer. Veuillez agréer, chers camarades, nos considérations distinguées. Téléphone, le numéro de téléphone 00243 81 86 32 c'est quoi ça là 437. Voilà. Et enfin, donc, fait à Kinshasa le 31 8 2019. Par qui? Par Nevuvu Basangana, qui est le secrétaire exécutif national chargé des relations extérieures. Né Bafuidi Soni dans Sosa, il est le secrétaire exécutif national chargé des finances. Voilà. Bama batata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo Bololo. On est allé donc communiqué officiel ya Bundu dia Congo et pawapi bazako senga soro pena tuka ba cotisation pour un anniversaire monene 68e anniversaire ya Mfumu Kimbangu oyo salema le 12 octobre 2019 na mboka mokonzi Kinshasa avec son vrai nom Mpumbu, donc et par les grands maîtres fondants semi na résidence naïe. Alors donc voilà, l'organisation est ba membre nyonso bakoka solo pena tuka ko pesa malo pata pona ete milulu oyo ekoka kozwa solo pena ilonga yango wana tuka yo sokozali ya solo pena molandi ya bundu ya Congo pio ozali solo pena tuka mutu oyo alingaka mai oyo le grand maître fondant asalaka lobaka pe soko ozali solo pena tuka na elika ete ya solo pena Fumu Kimbangu
ya azali solo mpenza en tout cas Sauveur Mobikisi ya baindo yende azali héros national oyo abundelaki bitumba ya kokangola solo mpenza en tout cas mabele ya bana Katiopa. Alors 68e anniversaire na ekosalema mokolo mwa le 12 octobre na donc na mobu oyo ya koto mibale na zomi na libwa na ngonga ya tongo bama batata bandeko bana esanga atimati. Alors donc na yango esengeli kotinda mwa lopata na mwa lomea na yo epa ya bandeko oyo to tangi bango awa bama batata bandeko bana esanga atimati. Soki po lingi kotinda solo penda na nzela ya WhatsApp to tangeli bino solo penda ba téléphone ya WhatsApp wapi boko contacter directement Mbuta Bafuidi Soni na Mbuta Vuvu pona ete lomia na bino koka kokoma epai ya ba organisateur. Voilà bama batata bandeko bana esanga atimati bolimbisi parce que écriture ezali moke mingi. Alors esengeli ko pesa ko melisa bandeko na biso ba Congo Bololo gobele ya Congo Bololo pona ete prochainement bayeba kokoma d'une manière lisible bama batata bandeko bana lisanga atimati aiza Congo Bololo. Donc ba koka kolela pete parce que to melisi bango Congo Bololo ezali lobiko parce que mokonzi na bayuda mokonzi ya bangala te ya bakongo te ya batetela te ya lobaki te boboye babosembo kokangola bino. Voilà bama batata bandeko bana lisanga atimati balandi ya Congo Bololo. Alors toleki bama batata bandeko bana lisanga atimati solo pena en tout cas na Congo Dieto. Le grand maître Fumanda Semi azali ko s'adresser solo pena na diaspora pe le grand maître Fumanda Semi azakoloba likambo etali solo pena en tout cas indépendance spirituelle. Toko banda nano bama batata bandeko na likambo etali kokangolama ya molimo. Alors le grand maître Fumanda Semi azoloba nini awa toko kanano kotanga bongo tokoya na ba commentaire bama batata bandeko. Ce qu'il faut faire pour concrétiser notre indépendance spirituelle. Donc eloko tokoki kosala pona ete tokoka solo pena kozwa lipanda kokangolama na nzela ya molimo. Parce que tozwaki lipanda ya mosuni epa wapi bapaya bayaki kokonza biso. Alors mtumu ayaki mfumuki mbango baye babundi bitumba ya kokangola biso na nzela ya mosuni tozwi lipanda tokomi kotambwisa mboka bien que théoriquement biso moko kasi lipanda yango ezwi nano pena nzela penda te parce que ba ancien colonialiste baza kotire ficelle na mosika. Alors donc eloko etikali pona ete tokoka kozwa pona ete ekoka ko cimenter indépendance ya mosuni na biso ezali indépendance spirituelle kokangolama ya molimo. Yango pe Mvolozi Kimbango apesaki elaka alobi tokozwa lipanda ya mosuni tozwi pe tokozwa lipanda ya molimo. E mpona kozwa lipanda ya molimo esengeli mateya tozwa mateya mpona ete tokozwa lipanda ya molimo. Yango nde lipanda ya molimo ekomema biso na lipanda ya bomengo na biso po totonga mboka. Le Seigneur Kimbango a dit ndombe fwete ya mbula musambila basantu bamzenza ye filangindu zandi kwa bakulu bandi kaka. Ce qui signifie en français ceci: l'homme noir doit cesser d'adorer des saints étrangers et tourner son mental vers ses ancêtres divinisés, vers ses Walesa, l'homme et Dieu. Plus tard, un jésuite de Kisantu, le père Matota, a dit Samba Kuruaku, Kusambi Kurunganiko. Et le grand Gouzama Mpadi Makengo, disciple du Seigneur Kimbango, va fonder l'église des Noirs. Voilà bama batata bandeko bana esanga atimati. Tolimbo na lokota o bandeko balinga koyoka bongo tokoya kopesa ma commentaire. Mvuluzi Kimbango alobaki boye
alobi moto moyindo esengeli atika kosambela kofukamela basantu ya bapaya. Esengeli sikoyo akoka kotala solo penda kotalisa makanisi na ye epa bakoko na yo balunga baza na mokili ya molimo epa ya banzambe na bango. Bamama batata bandeko bana lisanga mathématique. Yango wana omonaki Père Matota na kisantu ye alobaki liloba oyo. Tango alobaki pe liloba oyo ya ete samba kulu aku kusambi kulu ngani ko. Yango omonaki mbuta ngunza na kombo le grand ngunza na kombo Mpadi Makengo akendaka solo penda ko fonde lingomba ya baindo. Bama batata bandeko. Fumu Kimbango oyo azali héros spirituel na biso, oyo azali héros ya ilipanda na biso, oyo abundaki na nzela molimo pe na nzela mosuni, alobaki eloko oyo na baimboka. Esengeli kotika kosambela bakoko ya bapaya. Alors, bandeko na ngai, bino bozo landaka ba pasteur oyo ba commerçant pa spirituel oyo. Baza kolakisa bino bo adoraka ba nzambe na bapaya. Bo adoraka ba koko ya bapaya. Bakomisi ba Abraham bakomi bakoko na bino. Ezali crime. Abraham akoki kozala koko na yo motu moindo te s'il vous plaît. A moins kozala kizengi poko kwa kuadore koko ya baninga. Yahweh azali un génie superviseur et nous lui donnons du respect. Ya monde occidental ezali nzambe na bango secondaire. Yango na ya bandai koloba ete nazali un dieu jaloux o alingaka bana na ye basambela nzambe ya bapaya te. Voilà, bama tata bandi. Et biso nous avons notre dieu secondaire de la race noire, ne mwanda Congo. Yangona tango sambili osukisi na kombo ya ne mwanda Congo tolombele bo. Répondez ingeta ibobo e ibobo. Voilà bama batata bando. Esengeli tozwa ba mentale na biso, makanisi na biso kotalisa yango epa ya bakoko na biso balunga. Epa ya le génie superviseur na biso, epa ya ba génie, epa ba saint, ba santu na biso. Mais soki ba tolokola ba mosengo, ba ambongo, ba nani susu, ba pasteur charlatan, baza koyebisa bino ete bino bopesaka mentale na bino na ba koko ya bapaya. Ce sont des terroristes spirituels, s'il vous plaît. C'est le terme qui convient, s'il vous plaît, mes chers frères et sœurs. Réveillez-vous. Botika kola la pongi. Soki omoni un pasteur ou un archibishop, un mosengo ou un ambongo, aza kotema pona yebisa bino ke koko na biso Abraham esenge to venere ba santu awa na kati na mboka oyo bakuti ba bangomba ba bengande Saint Thérèse, ba bengande Saint André, ba bengande Saint Songolo, Saint abapaya ya bapaya bazali ba terroriste spirituel. Esengeli bato oyo ba kokwa kozwa mbano na bango po baza kobungisa bino po ete boza kotinda mental na bino na bakoko ya bapaya oyo bokozwelonga moko te na kati na bango bokoko bobe kosouffrir. Donc bazali bato oyo bazali responsable ya souffrance ya mboka na biso. Bato oyo bama batata bandeko baza kotinda bino botindaka mental na bino makanisa bino na bakoko ya bapaya. Bama batata mvuluzi Kimbanga lobaki yango. Bama batata bandeko. Mais sengeli toko akufungula miso toyeba toyoka yango bama batata bandeko bana isanga atimati. Et voilà, yango wana monaki mbuta Mpadi Makengo akendaki kosala lingomba ya baindo pona ete to venere bakoko ya biso baindo. Moto moindo amini ye moko, aini bakoko na ye, aini bantumwa na ye, aini bato na ye bama batata bando. Mais c'est grave. Aini même lokota na ye, aini même bakombo na ye. Regardez un noir, hein.
landa mino ata wana na bato baza koloba na ba YouTube ba ma tata bande. La plupart de tous ceux qui se disent ils sont des journalistes, etc. Quand ils se présentent, au moins ils se présenter avec arrogance, avec enthousiasme. Ils se présenter. Hein? Mais c'est pourquoi il y a autant de combo ya yé ozana lokota bako kona azo kisa mongongo. Je m'appelle Jérôme. C'est pourquoi il y a kolandisa combo ya bako kona akitisi mongongo. Voilà un nègre aliéné. Mais non, mais Congo Bololo, non. Moutona Finga Kabato, je n'insulte pas. Et d'ailleurs, l'insulte. On insulte que Bato Bazaï Bakizeng. C'est ça qu'ils étaient bon, on va insulter au Coran. Bato Balingi toujours Makamamabe. Lorsque Mokondi Abayuda a télémaka pona koyebisa pharisien que vous êtes des races de vipères. C'est une insulte grandiose, hein, race de vipères. Pone baza ba race de vipères parce que bazo lukela ye mabe pendant qu'il y a la vérité, bango balingi bato batika kana lokuta. Baza ba race de vipères. Et insulte monen. Est-ce que Jésus-Christ est un malédiqué? Est-ce que Jésus-Christ est un donc moto oyo aza na botosité? Non. Mais ce qui azali moto azali malédiqué aza botosité, c'est pas nécessaire bolanda. Et parce qu'il insultait les pharisiens, la race des vipères. Non, c'est pas comme ça. Ce qui bato baza ko lukela bino mabe esenge ko tindela bango l'énergie négative. Po baza bato mabe, ya misera mabe. Bazo linga bolamu na bino te. Baza ko combattre bosolo, vérité. Hein? Comment voulez-vous namboka na bino? Moto arobi kazali mokambi ya politique. Par exemple, Martin, comment on a dit, Martin Fayil. Fayil alias Martin. C'est pas son nom d'ailleurs. Alors, le problème, il y a contentieux électoraux. Namboka na ye. Mais Batongo, on dirait que Balongola Bango est l'ambassade. Et ça génie devant le public. Et puis, azo senga na ba public que atome pe maboko likolo. Que tobenga Yesu aya ko résoudre biso problème oyo. Nyonso to pesa na Yesu comme ça ko ya ko résoudre biso problème. Ce sont des mensonges. Ndeko Fayilou alias Martin. Vous êtes qu'un menteur. Hein? Pourquoi tu es un menteur? Classe yotanga ki yanini. Yakoya okosa kabande kona. Jésus-Christ ne viendra jamais résoudre votre problème d'élection et de contentieux électoral. Jamais. Akoyate. Ako traverser frontière était parce que espace obatinda qui est pona été akoka kobunda ezali espace mosusu kuna awa na mikili na Maputo na mboka na Israël. Et d'ailleurs kuta sa yana e na nzoto ya Ben Gurion a réalisé musala na ye oyo atikaki azongi akei a s'incarner na nzoto ya Ben Gurion aye a réalisé promesse na ye ya création de l'état des Juifs, l'état d'Israël. Suko yo Fayilou un leader mokambi soit disons entre guillemets parce que vous ne méritez même pas yo fukama pour obenga Jésus de Nazareth aya ko résoudre le problème na yo ya ba élection aya benga na Hippolyte Karambe aya ti ya yo apesa yo bokonzi na ba ibi yango na Julombo. En tout cas, soyons sérieux, mes chers frères et sœurs. Vous vivez comme dans le monde archaïque. Et pourtant, vous êtes allés étudier, vous avez fait des grandes universités, etc. C'est lui qui a fait l'université, c'est lui-là qui a exploré l'univers. Mais vous êtes incapable de faire cette démonstration de l'exploration de l'univers. Et vous prétendez d'être les universitaires. Oh, qui a dit?
Donc voilà, bama batata bandeko bana esanga mati. Bato baza ko freiner biso tozwa l'indépendance spirituelle pour emema biso na indépendance économique. C'est tous ces dirigeants, tous ces bakambi charlatans qui n'ont qu'un seul objectif, kokoma na bokonzi kosala mbongo. Bama batata bandeko bana esanga mati. Et voilà, bama batata bandeko bana dia Congo bololo, Fumukimbango, alobaki yango, et les grands maîtres Fumbana Semi, aza koloba yango, bama batata bandeko bana esanga mati. Koma na mboka na bino, boke na ko venire kaka base ya bapaye. C'est triste. Ezali mawa pe passimik. Tokoba. Le Seigneur Kimbango a dit, Luvo vanga kaka ndinga ya bana tata nzambi ya mpungu kwa bakulu beno. Dans votre pays, ne parlez que la langue que tata nzambi ya mpungu a donnée à vos ancêtres, à votre tribu et à votre nation. Voilà. Donc Fumukimbango alobi ete, Fumukimbango alobi, na mboka na yo, esengeli kolobobe lokota oyo tata nzambe ya mpungu tolendo apesa na bakoko na yo, na libota na yo, otobengi tribu, na mboka na yo, otobengi nation. Bama batata bandeko. Yanga na mokili mamputu, bandeko na biso baza na mboka na Congo, na République fédérale du Congo, boye na mokili mamputu botala. Na mokili mamputu, chaque nation aza na lokota na ye. Ezala ta mwa mboka muke outi ko se créer wana na ex-Yougoslavie, na kombo ya Kosovo, eza koloba lokota na bango ya bakoko na bango, la bani. Ki abani. Ezo loba lokota na bango. Kenda na ba pays balte, les deux petits pays. Oyo uti kozali pandaka kala mingi te. Ezo loba kaka lokota ya bakoko na bango. Bango nde bomoni bango ba respectaka batosaka mobeko ya tata nzambe ya mpungu tolendo. Boni boni bino bana na Katiopa. Boni boni bino bana na Confédération de l'Afrique centrale. Bana ino de Timanti. Boza kobunga boy. Alors Fumukimbango lobi esengeli moko na moko wa biso alobaka lokota ya bakoko na ye, na libota na ye, na mboka na ye, bama batata bandeko bana esanga te. Parce que nzambe ya mpungu asali bato atia na kati na bato balokota oyo ekosala instrument ya communication na mokili na molimo. Bongo yo ko abandonner lokota na yo, ozolo ba lokota ba. Botala ba pasteur charlatan, ba commerçant spirituel wana. Obozo ke lobe sambongo na bino na mabonza. Quand ils vont prêcher, baza koloba ngo na lokota ba pai. Ba traduisaka isusu na lokota ya race bantu. Ba mama tata bantu wana. Ozomona teke ce sont des prétentieux. Ozomona teke bazali ba bizengi, ozomona teke baza normal te. Et pour monter à zolo en français, ou bien même l'euro, comme même en anglais, pas traduisera. En français, pas traduction en lingala. Et pourtant, il y a ça, aibi koloba lingala, aibi koloba kikongo, aibi koloba chiluba ma watata bandeko. Tala balieni ndenge wana pe bozolanda bango. Bino bato bozo ko freiner le développement ya kati ya mboka ba ma watata bandeko. Bokende na parlement na biso. Okomona baza koloba le kota bapaye. Mais comment voulez-vous les petits peuples de la race néolithique bayate ko dominer bino na kati ya mboka? Comment voulez-vous que ba race oyo ya Burundi na kombo ya ba Kamere na kombo ya ba Nyabanyarugaro na kombo ya banani ya ba Bisengimana na kombo ya banani oyo ya ba qui encore? Bazali bele wana na kati ba mawa tata bandeko bana esanga atimati. Batambwe mwamba. Les terroristes tambwe mwamba. Oya buka boma avion bato bakufi. A terroriser bato. A commettre attentat contre une population paisible abomi bato. Tambwe mwamba. Ake kolata kombo ya baluba. Esenge baluba a porter plainte. Et c'était tout Burundais. Batondi na kati ya mboka na biso.
Comment voulez-vous baya dominer binote parce que vous avez tourné le dos à vos ancêtres. Atozolo bana Congo bololo soko kaboli ba kabola bande ko Congo bololo. Ate biso dada kolte la makambo wana tozana biso déjà baliene totikaka baliene tozana biso boye totika otikala kaka bokotikala te Congo bololo kombinaison ka Congo bololo. Bama batata bande ko balande ya Congo bololo. Na parlement na bino pour le wakana lokota bapaya. Et vous dites que vous êtes indépendant? Mais quelle indépendance que vous avez? Indépendance ni bozana yango. On est ali panda? On est ali panda te bama tata bande. Soki toza koloba tozo tia kama lokota ya bapaya yango na kati pona baoyo bayoka kate bayoka pe quand même mamuke bama tata bande ko bana isanga de moso bazo bakoloba oh mais il pas zolo baketo lo baka français yepe wana zolo ko baiso azo tia ka isusu mwa ba mo ya français na kati oui tozo lo ba bongo to sangisa ka bongo po baoyo bayokaka lokoto ya biso te bakoma na bango baoyo mbwa ya bapaya po bayokaka ta mwa muke bama batata bandeko bana lisanga timati yango wana bama batata bandeko okokende na mboka oyo bengi solo pena Angola o ezali somo bango balokota na bango bayebaka lisusu te ki portugais yanga na mokili Maputo mboka elobaka portugais kaka mboka moko komo yango Portugal mwa mboka muke akamati lokota na ye ake koimpose yango na bana ya race bantu kuna na kati ya Angola e voilà tala bango kuna baza azo baka monoko yango wana ya ba portugais ba putulukesa eba mata na kati Europe nani akolobela lokota wana soko kenda ata na aéroport koyoka no nana loba portugais moto okokuta ata moto aloba portugais te po na eza na intérêt te lokota yango eza na intérêt te eza na considération te mais okei na Angola babosani balokota na bango ya kitoko baza koloba lokota ya bapaya babosani Kikongo babosani Kimbundu babosani balokota na bango bazoloba ka lokota na bapaya ya mwa mboka muke babengi Portugal ça va pas hein bama tata bana bakombo kenda na bakombo oh la la okokuta bango badansoza da Silva okuti bango Santos okomona moto mobimba dos Santos da Silva kombo mosusu eza te un nègre perdu abunga nzela surtout ko bungo bandeko na biso baza kuna na kati na Angola ezali grave pe bayokaka soni te ole babunda bitumba wana po ete soni wana ekwa kosila bayokaka na bango soni te yango moto moindo basala eboni soni bolongola yango bobwaka yango wapi po eloko epesaka bato lokumu ezali cela veut dire que oyo kaka soni eloko oyo ozomona ke eza mabe soki bakonzi bino tozala bato ya liboso ya kozala kokonzama te na mokili soki bakonzi bino bato yango bakonzaki bino bakei alors esengeli sikoyo bakende na makambo na bango nyonso balokota na bango babokoko na bango makambo na bango nyonso bakende nango bozongisi makambo ya bakoko na bino. Donc voilà, le grand maître Fumandasi, le grand maître Fumukimbango Nangena Roba, alobi esengeli koloba lokota o tatanzambe a Pungtulendo a pesa na bakoko na bino bama batata bandeko bana lisanga atimati. Et puis bato otoyo eza na Congo, dia fois Congo Kinshasa, Congo Angola, bato bazolo baka lokota wana mapaya venir lokota wana mapaya ba connaîtra na bango pe ata colonisation te. Rien. Bango pe bazo continuer ke ba konzabino bango te bato bazaki responsable ya colonisation pe. Mais il faut qu'on se libère. Voilà, bama batata bandeko bana lisanga atimati. Donc toujours qu'on a vers la fin. Ya masolo mabiso, ya émission na biso kamata. Abiso toujours ça éveil patriotique ba binyango éveil patriotique. Olinga te okolinga kaka. Fumukimbango yandivo nkumbu nsanzenza mubeno ki beni yebana beno nateno kaka nkumbu za tuka
ndinga ya luvana tata nzambe ya mpumbu ingeta ibobo. Voilà bama tata bandeko bo vénéré akombo na bino balokota na bino. Okomona bandeko mosusu wana okomona ote ona kepa bato songolo bazoloba kaka balokota na bango ba tribaliste. Oh tuga okomona pe ba session okomona ba mingi pe eza ba journaliste bazoloba kama makambo wana ya bozo bandenge wana tata bandeko. Na ota bango te na ningisa ta mutu. Vrai call ya libération spirituelle et culturelle ezali na kati ya bundu ya Congo. Adhérez-vous massivement na kati na bundu ya Congo, donc boko se libérer automatiquement bama tata bandeko bana lisanga automatique. Voilà. Toleki na Congo dieto yasuka. Le grand maître Fumwanda Semi Azorbabu. Pourquoi la diaspora congolaise n'achète-t-elle pas un véhicule pour le mandat enseignant? Pona nini diaspora ebele o to banda yo tozo landa le grand maître Fumwanda Semi. Tozana incapable ya kosomba motuka moko pona ete ntumo na nzambe un éclairé akwa kotambwa nango. Quelle honte. Zansoni. Alors je crois qu'avec sa déclaration bandeko bako précipiter sur ko pona ko contribuer pona ko somba motuka. Tozali bato balanda kabiso awa ceux qui natali ba vie de mususu 300 personnes. Alors 300 personnes ceux qui moko até $100 ça fait combien? $100 chacun. O balanda kabiso parce que et sengelo linga po to kwa kolanda biso. Mais ba vie na monaka za ba 300 400 personnes. Alors, si 300, 400 personnes, vous mettez $100 chacun. Est-ce que vous sommes là? Un tout mon ensemble, mais tout gâté? Non. Soyons sérieux, avant la guerre où l'armée congolaise, accompagnée par d'autres armées d'agression, ont attaqué pendant 6 semaines le palais royal de Nemwanda Nsemi en ma campagne dans la commune d'Engaliema. Nemwanda Nsemi avec 4 véhicules dignes de son rang, 4 Pajero spacieux. Avant Bitumba, Oyo ba kendaki ko imposer le grand maître Fumwanda Nsemi dans ma campagne. Oyo ba terroriste ba kendaki ko attaquer 6 semaines donc poso motoba mobimba na ndako ya le grand maître Fumwanda Nsemi dans ma campagne kuna na commune ya Ngaliema. Fumwanda Nsemi azaki na mituka solo pena en tout cas isato minei ya kitoko ya Pajero ozalaki solo pena en tout cas minene. Puis l'armée congolaise, donc l'armée de l'occupation de la coalition Tutsi, soutenue par l'armée de Banamura, donc les éléments terroristes et Hippolyte Kanambe, Banamura, qui est donc le terroriste personnel d'Hippolyte Kanambe, lui-même le grand maître Fumwanda s'appelle Kabila Kabange, les terroristes rwandaises, des terroristes d'Ikapend, de Jolie City, et des terroristes de Impera, Eduardo Santos, ont donc attaqué les palais royaux de ma campagne Ngaliema. Alors donc, tala, ba élément terroriste oyo, ya Banamura, baye, na ba coalition na bango, ya ba terroriste ba Rwandais, ya ba Idikapend, na Impera, tout ça là, ba ko attaquer le grand maître Fumwanda Nsemi na palais na ya ma campagne Ngaliema. Ces 6 armées étaient placées sous la supervision du général Kanyama, à qui le régime en place a donné une mission double. Primo, détruire le palais royal de Nemwanda Nsemi, le grand maître de la sagesse Congo. La seconde mission, confiée au général Kanyama, était de tuer un Fumwanda Nsemi. Objectif, il y a des éléments terroristes wana bayaka ko attaquer les grands maîtres zalinini. Mission yango ba pesa ki yango soro pena en tout cas
na moto babengi Kanyama. Kanyama c'était Moluba ya Sud Kasai. Kanyama. Kanyama oyo azali de la race Bantou andimi mission ya bapaya bapesi ye po akoma na ye mwana mosala mbwaza ntatu po ete akoka koeliminere donc bango bapaya wana ndeko na ye. Mission ya liboso ezali kodétruire ndako ya le grand maître Fumana Nsemi, ya mibale ya koboma le grand maître Fumana Nsemi. Ye pa andimi yango abi ingeta nakei mpo nakenda koelimine ye nyonso wana likolo ya mbongo. Après 6 semaines de bombardements intenses par les 6 armées d'agression, les adeptes de Bundu Dia Congo, armés de la mystique Congo, ont veillément protégé leur maître Nemwanda Nsemi et son palais royal, à tel point que les 6 armées d'agression n'ont pas pu tuer Nemwanda Nsemi et n'ont pas pu détruire son palais royal de ma campagne. Poso motoba mobimba, oyo bango bakendaka ko bombarder, ko attaquer, ba éléments terroristes ya coalition touti, bakendaka ko attaquer le grand maître Fumana Nsemi. Alors, le voyant Makesa Mabundu Dia Congo, armé donc na mystique Congo, en tout cas, ba défendaka le grand maître Fumana Nsemi ya kosakana te, pe ba défendre le palais royal, donc ndako ya le grand maître. À tel point que ba élément terroriste wana yo soto ba ya coalition touti, ba kokaka jamais ko boma Fumana Nsemi, pe ba koka jamais ko panza ndako ya le grand maître Fumana Nsemi. Après des bombardements intenses pendant 6 semaines, ces armées ont du moins réussi à détruire ces 4 véhicules, ces 4 pajéros spacieux. Ainsi, Nemwanda Nsemi n'a plus de véhicules actuellement pour se déplacer. D'autant plus qu'il n'est plus le député national qu'il était. Alors, vous voyez très bien, le grand maître Fumana Nsemi a perdu ba mitukane wana parce que ba bombardement et salemaka wana na kati ya ndako wana pendant poso motoba mobimba ezalaka grave. Alors donc ba banzi solo pena en tout cas ba mituka le grand maître Fumana Nsemi. Alors le grand maître Fumana Nsemi aza isusu na mituka te, aza isusu na eloko moko te pona ko se déplacer, et surtout encore aza isusu na epé député te. Mais pourquoi la diaspora congolaise ne lui achète pas un véhicule digne de son rang? Hier, quand Nemwanda Nsemi défendait les intérêts du peuple congolais, la diaspora congolaise le glorifiait. Maintenant que les 6 armées d'agression l'ont plongé dans une situation lamentable actuelle, la diaspora congolaise l'a abandonné à son triste sort qui a dit. Tango le grand maître Fumana Nsemi atelemaki pona ko dénoncer makambo ezalaki koleka na kati na mboka, et il était la première personne sur le terrain pona kobenga Hippolyte Kanambe avec son propre nom et demander son départ na mboka na ya Rwanda. Il était le seul. Alors tout le monde acclamait. La diaspora était très contente de l'action menée par le grand maître Fumana Nsemi. C'est ça l'ingratitude de la diaspora. Tout le temps qu'il a fois passé ingratitude pendant le grand maître Fumana Nsemi. Mais l'élo est allé ingratitude maintenant, il y a diaspora congolaise. Ba yebaka ko reconnaître mutu na juste valeur na été bino ba congolais boza mitema mabe. Alors bolonga mitema mabe abino suko bo se racheter maintenant. To glorifier alors bravo courage, il y a notre frère Fumana Nsemi. Il a osé quand même d'attaquer cette coalition
tuti na kati ya mboka na biso. Pendant que bango mosusu wana na kati ya mboka bazo ko parvenir koloba te, ko dénoncer te, mais le grand maître Fumana Semi a terminé pour ko dénoncer yango. Alors to glorifier. Et voilà le grand maître Fumana Semi qui a été attaqué à cause de ça. Même à l'époque, il n'y a pas la couverture médiatique. Il y a situation one. Rien. Tout le monde se tait. Et voilà le grand maître Fumana Semi aujourd'hui n'a plus ses véhicules, mitukazan les son ami tukate, à cause de l'action où il y a Salaki wana, il y a qu'à dénoncer injustice, pillage, l'usurpation, yambo canabiso. Alors, moto mon côté azote na mapona été à reconnaître que non, à cause de la défense où il y a Salaki pona biso, nde ba détruire ndako na ye, ba détruire mituka na ye, alors esengeli sikoyo toko ka ko récompenser ye na courage na ye azwaki, mais moto yon surtout à se battre na retraite. Moto mon côté azoya ko secours na le grand maître Fumana Semi pona ete akwa kozwa quand même motuka oya ko tambola na ngo bama batata bande ko bana esangati. Et voilà, le grand maître Fumana Semi déplore situation ya diaspora congolaise bazaka na bango reconnaissante te. Alors bosiko bato ko bundela bino ndenge nini? Boye bisangai bako bundela bino ndenge nini bitumba ngo ya biso to sala ngo kaka na kati ya internet. Ndesiko bapa bakokima bakokima te, il faut tous en moto sur le terrain. Et lorsque nous avons quelqu'un sur le terrain, il faut aider financièrement, matériellement. Et le grand maître Fumana Semi manque donc le matériel, il y a deux placements et c'est ngeli ko cotiser pour na aider à son mamotuka à se déplacer bonnement, tranquillement. Voilà la reconnaissance. Biso zelaka to reconnaître motosoki akufi azongi atoko motanga bakomona bafumuki mbango bambuta matwa ba yaki pabita bambuta batapara tokomi ko reconnaître ka bato basi batika biso. Mais tant azana no vivant, non, on cite pas son nom. On cite pas son nom. Vous êtes comment? Un peuple malade ou bien un peuple anormal? Et voilà que le message à le grand maître Fumana Semi te transmettre en direct donc à Congo Bololo. Nakati cette fois-ci, beaucoup de courage. Yako bengana de gauche à droite pour cotiser rapidement et acheter une voiture, donc un Pajero digne de ce nom pour le grand maître Fumana Semi. Il y a des gens qui nous suivent Nakati à Congo Bololo qui ont beaucoup d'argent. Banambongebele. Ba o balandaka biso bana mbonge bela. Alors on a kanisi message oyo ekokwela bango na matoi bakoyoka soni pona kolongola soni wana bakotelema ete voilà, moi je prends donc l'initiative ya kosoma motuka. Ole boka na kosoma motuka na baventure bato bayebi kobundela bino te, fo kosomba motuka na bato baza kobundela bino, baobundela bino na nzela musuni, baobundela bino so na nzela molimo. Le grand maître Fumana Semi bama batata bandeko bana lisanga timati na kanisi message komeli bino. Donc ezali wabino le serviteur ya Congo Bololo mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba oyo amemeli bino solo pena. En tout cas le message le grand maître Fumana Semi bama batata bandeko. Alors awa ezali Congo Bololo, ezali Congo sukali te. Congo sukali se zongi kuna na Congo maman soki mama Marceline na komba bapaya oyo bandeko bano kanso on dirait qu'il travaille pour la diaspora, okazo travaille pour la libumu na ye wana zongi na Congo kuna ma tata bandeko pour que na ko servir bapaya tolo bakana binote boyoka kate. Congo sukali zongi na Congo. Congo Bololo yangolo original ezoko ba mosala landa biso okokangola ma distraction ezalaka wate bosembo bele bosembo. Voilà bama batata bandeko bana esangati mati maye to memela kibino solo pena. En tout cas mon kolomalelo, en tout cas to tikibino na kimia bakulu. Que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumana Semi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo et Ibo. Oh, Tata Zambia Mutulendo. Talambetu Manab Africa.
Asiti duye malema. Nyambudangi tata. Ngatu vo nyamutafila kana. Vota kuteka ni madana. Visa watululoka. Visa watulilandevi. Visa watulukisa. Kani Afrika. Ina ulipasika ka. Data zara. Tusila levo. Mukimbangu. Yerekina. Yamu kanda dia konga kabola. Makondolo nebongolo mutayari. Maikwa musuba ngamubandu zanzo. Mairi ilanga teye mukati. Wenda mose baza konga detidila. Wenda mumabata detidila pe. Wenda kukavinge konga detidila. Kaka Zambia Kongo dimbadilu geto. Masumu makomale mukila kata. Kana vombe na mawaki kutupe. Kana vombe na madombe konsukala. Neti kulombado wale kukila mo. Kongo deti vindumu kanga vabombe. Deti mawazala kwa mani munade. Kanipasiza ndisi vyokele kitezo. Tata bandila mpasiza mungu wangu. Wenda mose baza kongo detidila. Wenda mumabata detidila. Wenda kukabini kongo detidila. Tata Zambia kongo dimbadilu geto. Masumu makomale mukila kata. Kana kumbe na mawaki kutupe. Kana kumbe na madombe konsukala. Yati kulambado wale mukila mo. Uwa menga weti kubanga kukongo. Uwa mantanga mubumba wena pe. Nyamyo neti bilanga wa kongo. Tata bana kongo kulusu ya runga. Wenda mose baza kongo detidila. Wenda mumabata detidila pe. Wenda kukabini kongo detidila. Tata Zambia kongo dimbadilu geto. Masumu makomale mukila kata. Kana kumbe na mawaki kutupe. Kana kumbe na madombe konsukala. Neti kulombado wale mukila mo. Tata futu muna kongo chabafa. Yenzenga nsingama mbe kikole. Vanisa kongo vajandu kya kitino. Okitima meto mina mupakana. Wenda mose baza kongo detidila. Wenda mumabata detidila pe. Wenda kukabini kongo detidila. Tata Zambia kongo dimbadilu geto. Masumu makomale mukila kata. Kana kumbe na mawaki kutupe. Kana kumbe na madombe konsukala. Yati kulombado wale mukila mo. Gavana tadiko basuna mbangeni tadidilendi kukuka. Ndungu nukakati lombeleko ne Tata Zambia katiki watufanga batutu wa Afrika. Yenge mpa watufana ntutu emi. Ndungu kabana Afrika.